tambusa ngai napengwa te na nzela na pesi mwana sotumbote bala introduction sika sotumbote na pesi azondelo sisokolo bake lamuka ndeko nanga to lamuka elenge mwasi elenge mobali papa mama lamuka ngo basebelemi ndeko moko ayebela wembo lamuka toujours kolala ebelemi ya na kati ya pongi nalobaki mbaleleki ke moto alalaka bayibaka ye nyonso moto alalaka koleza ntango moko ya distraction nazala pongi bakoyiba mpe kibobole kozolo lamuka bisiko zwaki balelekaki nalobelaki uno likambo basi mibale bazalaki ndako moko bayibaki ndeko mosusu na nzela kolala pongi eza moma moko ya faiblesse pongi eza moma moko ya ignorance pongi eza moma moko bayibaka motu bolamu mo bakoyiba bolamu kotika kokomprendre te lo nalingaki na bakisolo solo koloba na verset moko na ye samuel ekokita lisolo ndeko na biso ana yaya ana oyo azalaki na kobota te maternité ezalaka ye te mazalaki na kati ya libala oyo azalaki malamu azalaki na libala oyo soki mobala alingaka bona mozwi akopesa priske oyo ambanda na ye azalaki na libala oyo mbandela bandaki kobota me abandaki kozizre malamu na kati ya libala ezalaki nde pongi babandaki kolalisa ye bolamu oyo mobala bandaki kosala ezalaki bapongi me jour akomprenaki ke eza pongi bazolalisanga ntango ngana azolalisanga pongi moninga kuna azokota bana azwaka desizio alamukaka ya balalisa bapongi ebele na bamasolo balalisa bapongi ebele na biloko akolela na biloko akolata oza bapongi balatisa yo ntango baza komona badistraction wana yozokanisa lokola esengo nde balingi nde balingaka yo me libala ozorate makambo malamu ezosala na vie yo ozorate mpona nini c'est parce que oza na kati ya pongi eza distraction yana ekolamusa yo ndeko mwasi ndeko mobali mwana na nzambe to mpe mopagano lamuka moto aza na pongi aza moto aza na kozanga konzima aza moto aza mopagano aza moto aza na kati ya ignorance aza mosika na nzambe na kati ya masumu lamuka longwa na kati ya pongi ana le jour akomprenaki ke balalisanga pongi balobi atikaki na kati ya ndako na yaki na eglise yoka mobali na ye ana napesako nyonso ana nasalelako nyonso ana ozanga nini azalaki na réponse te akomprenaki malgré bapesaki nyonso eza nde pongi yo fa tobala mokonzi yaya kobala mokonzi oyebi teke no osukisi okokobala mokonzi oza na basituation moko oza na vi na yo oza na makambo ya difficulté moko na vi na yo oza na babitumba moko na kati ya vi na yo po tosisa bitumba wana eyesi kaka nde olamuka mbongo ekobundela bitumba te mbongo ekopesa maternité te mbongo ekochange histoire na yo te moto okotambola yango ekobikisa yo mpe te na makambo ekobika na kati ya bongo na yo nabaki yango balelekaki te kolamuka eza te kolamuka na pongi oyo olali lokola mbeto baliki elamuka na kati ya losambo oyo eza na konzima nde esaka te elongisa ana mokolo akomprenaki ke malgré vi naza nango me nazozanga losambo ya konzima mpo te nazwa maternité nde atelemaka le jour atelemaka lobi non eloko ezalaki mpa na nga ezalaki losambo ya konzima erazwi desizio ake na kati ya eglize kosambela bakomelobi na kati ya eglize abandaki kosambela koganga te c'est-à-dire azalaki na kozalaki bisiko na ye nde liboso atata na nga naye koyebisa eloko likambo nazoloba azoke na bibesiko kozwisa biso c'est-à-dire libondeli ya moto ya konzima nde libondeli esalaka nde alobaki mbala elekanaki ke libondeli ya konzima nde libondeli epesaka basolution me libondeli ya makasika ya pamba bongo ezanga konzima epesaka biano te yaya lamuka na kati ya mabondeli ya konzima soki oza na posa histoire nebeta soki oza na posa obika bolamu soki oza na posa solution tika na limbolo ndenge bible elobi yango na kontinue na ana bible ezokoyebisa biso boye ke losambo eza nguya losambo eza biyano losambo eza lisolo na kati ya losambo soki oza na kati ya losambo oza na nguya ya kokwesa décision ya monde ténèbre oza na nguya ya kosisa bondoki oza na nguya ya kobima bisika batia yo eza na nguya ya kobotola oyo basi bakanga parce que oza na kati ya losambo mais soki ozangi losambo kati na yo kosambo ya konzima yaya po tobimisa yo obima
bien opwesa bien okata tisana dia okokate et puis ce que ça le sang vous a la consimate okozaka solution te ça aussi ya ana ezalaki ni era keko lukanzambe na kata église akendaki na prière à kolisima era kuti na prière à kolisima abandi kosala dialogue na kata dialogue na lobi na 1 Samuel 1:12 babi asalaki dialogue na kata dialogue c'est qui na zambe azaki solution so que dans 1 Samuel 1:17 na 18 balobi era bandi ko présenter ba problème na ye pa na conseil na zambe ko akutana ki na ye babi azaki solution mosusu balobi ke kende ke libondelo sala na kata sika tika pesa melo ya libonde ya konzime ke na kopikola ekendaka kopimisa ekendaka kobotola ekendaka koyanola kama na ba problème azala ngo mais ce qui na olamuki na libonde la konzime ya fina yo pesa na kata pasi okanga bandoki chokolema okanga tina bana no bandoki bongo sama bana bino de konzimi apana ondo konzimi lokoza libonde lite ya kati na yo okuzanga normal mais so za libonde ya konzima malgré bandoki basa oza tourner na bandoki malgré oza na bango mbeto moko c'est ça sangi moko oza na bango mbeto moko bakosala lelo komoko na kati na bango David alobi ndezamba kotia mesa bazomona ndenge zomata moye basimbe kozala te bazomona ndenge fune sobonga moye bateli bilango kozala te parce que libonde lina yo eza na nguya na kati nango libonde lina yo eleki bondoki na bango na makasi mais soza libonde lezanga konzima ya bondoki ya famille na bine kolia bondoka famille na bine kosilisa yo okolonga te yo pe mutu za ba problème ana problème ki ne kobota mais problème ne oyebi ezaka kobota te ta mususu kotana ta mususu pe libali ta mususu pe mo ta mususu pe musana ta mususu bitumbusi la kate na eko peso arme très lourd na eko peso arme ko très efficace na eko peso makasi ya makasi loko kosala ke kolonga ezaka lo samba soko telemi na lo samba kozima quelque soit au bango bazali quelque soit au bango basala ekosela lo lenge moko na betela ki o témoignage un témoignage ya oyo nzambe asalelanga naza lotango ngai moko nde naza boye na victime ya bapongi parce que nalalaka mpenda bapongi natrouvaka yango ezalaka normal mais moko nazwaka décision nalamuka na pongi na baloluka nzambe donc nabetelaka o témoignage ntango naboti mwana wana moto atalaka mwana ndenge mwana ndoki abi mwana oyo ndoki natali ye na seki nga bibondoki na onde shuwa okanisaki na kukufa mwana kukufa mais naboti mwana bomona na bomona abimi nasoki nabimi na mwana ke na mwana nasali na mwana 1 mois 2 semaines nakati ya pongiza mbawa lakisanga baye kochange nga mwana 1 mois 2 semaines apesinga mwana soki apesinga mwana inale mwana mwana na sutuka na pongi na banda kosambela na bandi kosambela mwana soki normal ya mesio na bonani bene mena soba na mona ba film na ba film aito comme si mwana bobisi 6 mois okende 7 mois mwana ezalaka un bon jour na 12 heures akufi un mois na kufi na 12 heures totalani tokena mwana wapi na tomboli siko miso na bandi korapele nzambe maloba oyo na bandi kobaza bafana zazemi eke na vizemi mpo na bota na bandi korapele nzambe maloba na rapelaka nzambe ndenge soki tali munganga ye mama tika na mwana na moke tali munganga na seki munganga bi nzambe apesinga na mama na sima ele mosunga apesa mwana kima patika na apesanga mwana yo moto ekokisa nzambe ekokisa na bimina mwana lopita zola mwana ndako mwana bikati yana naza vraiment victime ya bapongi naza victime ya bapongi na pasa parcours moko oyo eza na batémoignage na kokosala balivre lelo mwana wana akola lelo mwana na akola na kati ya vi nanga kaka ndongo monimo nazalaki première personne oyo molili esignaka na kufa na famille na biso nazalaka moto ya yambo asinya ndenge na bandeko bandekonographie 3 fois babisinga na zene eloko te ezalaka ke na nzela échographie wana na kufa eposa na kofuzalaka yaka première personne mais eza bakonfunda molili bango baye na nsima nanga na nzela apongi bakenda mais ngai oyo nalamukaka eza na bongo ekosala bandeko nanga ya basi mibale oyo azalaki liboso nanga oyo azalaki nsima nanga mpasi bazalaki na pongi na ndeko lamusa bango ezalaki toujours na kati ya pongi mais ngai lokwa na milamukelaka deja ere ye na tour na ngai sote ezwi grande sœur ere ye na tour na ye tour na ngai sote ezwi petite sœur moi esimba ngai ezalaki te pourkoi na demokrati eya po te obika na bitumbu eza nango po tokwesa bangune ya vi na yo eza na nango esengi nango kaka fasa kokuse esango naye koyebisa loko moko
kozala na Yesu eleki nyonso. Soki oza na Yesu nyonso tokokoka Yesu akosalela. Soki oza na losambo oyo ya konzima Zambo akolesa. Mwana mwasi oyo losambo asalaki esika na nzela konti. Na mosu esu exemple moko sur la femme sunamite. La femme sunamite eloko esalaki azwa maternité ezalaki losambo akozima be konzima nzambe. Ya soki nano ozimbeli nzambe na kati ya motema na oti mobika bolamu nzambe. Mwasi oyo abandi na kozanga kobota ti mobali akomi mpaka. Na kibopaka na ye yoka histoire ya mwasi. Mukolo moko ayebisi mobali na ye papa na ngai. Bato bayaka toyambaka na kati ya ndako baza basali na nzambe. Mbala oyo soki baye bakende lisusu te. Totiela bango mbeto, totiela bango chambre soki baye malade. Yaya Zambo na zeli biso na mako azabo nzambo la yakana bandako tanga ba mire baba etongoma na baba materi ya mete azazambo afanda kana kacha motema. La femme sunamite akomponaki ke na kati na yena yambaki Yesu te. Nde moni alekanaki na ta ya kozanga maternité. Mais mokazoki décision koyamba Yesu na kati ya motema yena mobali lokola mokonzi pe mobikisi ndenge Bible lobi na mutu soto azimelinga na mutu soto yambinga na pese bokoza kokoma mwana. Une fois nzimaki so akotisi akomaki mwana lokola akomaki mabi apese bokoza kati na ye ya mipesaki maternité. Soko lingoza maternité lo lingoza kinga bo lingoza bela likoma yo yambana Yesu kati ya motema. Soko yambi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi soko kotisa na kati ya motema esika nzambe afandi na kati ya motema moto soki na kati ya motema okotisa nzambe te okendaka na eglise okolo bosambela okendaka eglise na ye osambelaka mpe makasi noni ozimeli nzambe te. C'est pour cela makambo ezobonga soit décision ya konzima nzambe bisiko nzambe soit mokanda konzimela nzambe lokola mokonzi yamba ye mpe esimaka aza nzambe okozwa mokonzi mokonzi kokota mpa na yo nde mokonzi onezala na mokuya ekobimisa maternité ekobimisela yo kimia ekobimisela yo libala ekobimisela mpe mosala mpe victoire na kati ya mitumiso bikaka na fina ntango ozokumela na kati ya oyo ezali kibopagatisme mwaye kobika koboma nzambe eza te. Nayebi ke oza na baposa, nayebi mpe kozala bamituna, nayebi ke oza mpe na makambo ezosinga biyano, oza na posa lisongi, nayebi ke oza na makambo oyo ezosenga solution, oza na bosenga ya libondeli, oza na mituna ya kotuna tuna obesenga parce que losambo oyo akozala nde yango oyo esalaka ke moto abika oyo aza nango na bosenga. Yo moto oza na mituna, yo moto oza na makambo komela biso na banimero ozomona wana. Banimero wana eza na Facebook, eza na WhatsApp pe adresse email. Soko omoni kokoma te benga appel tokosungana toza wana mpona kosala mosala nzambe na likambo so toza nango ekozwa solution. Toza na makambo eza secret okoka koloba na bato te, tikela biso voice soit mpe adresse email ya paster tokaya ya tika. Tokosunga yo na losambo, tokosunga yo na baconseil. Vraiment okomona loboko ya nzambe mpe nzambe akosalela yo ya bengi koleka jwana konzima parce que konzima nde esalaka ke amona loboko ya nzambe. Soki otie konzima obobeli na yosala ekopesa yo mpe solution. Soki ozwi na lokonzima ke nazongi nsima losambo oyo mama azosala na confiance wana oyo naosambela kobika tosambela na kombo na Yesu. Nzambe na nguya nyonso ozalisi na likolo na se yo nde ozalaka nzambe oyo balukaka yo, ozalaka makasi ya bomo ya bato, ozalaka raison ya adoration na bomo na nga, ozalaka raison ya adoration ya monoko na nga, ozalaka raison ya adoration parce que ozalaka bikambo. Naye kobondela yo koloba ete nzambe motu nyonso aza na baproblème, motu nyonso aza na makambo oyo ezanga solution. Nzambe apesaka solution, opesanga solution yawe na mata kotongomba te, mais lokola na nzimaka koza nzambe na lukaka yo nzambe
kito pesa solution mutu alandi témoignage alandi malakisi oyo nzambe nazo déclarer na kombo na Yesu na sengi na kombo na Yesu longisa ye nzambe longisa ye makomi elobi otiaka mesa entre bangunia na bayanzambe mutu na bitumba nzambe trase mesa liboso na bangunia na ye pesa ye victoire bangunia bamona matisa ye mpe change histoire na ye oyo aza na problème etandi kobota nzambe mokolo maternité eza yo oyo apesa ana maternité ezalaka nde nzambe ntango ana ayaki na konzima koluka yo opesaki maternité napesi maternité na motu nyonso aza na posa maternité lolenge moko motu azali na maladie incurable maladie chronique maladie kouta na provenance ya motu mpe ya bato mpe maladie héréditaire nazo déclare na kombo na Yesu bisika nyonso tozwami eke na kombo na Yesu Masiya loboko na nzambe ebanda kopikola maladie nyonso epikola maladie ya libota epikola maladie bato bakufa batika epikola nyonso te kangazi ya motu mosu azo kokonda dans le vide mayebi emonanaka te mayebi ya bondeko ezokonywere na kati nazo déclare kaka bisika ofandi eke lobiko ekota na nzela na yo lobiko ekota na nzela na yo nzambe ebikisa pasika babengaka yo Yesu monganga yawe nzambe na bomo bao bakanga bango azotambola maza aza moto aza condamné aza moto aza ciblé aza contrôlé na monde ya ténèbre Dieu de délivrance nzambe telemo défendre yango loboko na yo ekitisa kake na moto loboko nekitisa nguya loboko nekende kobotola bango na basignature ya molili loboko nebimisa bango bisika bakanga bango mpe na bandi komodi bato nyonso tu batelemelaka bana na nzambe bato balingaka bato babika kimia te bato balingaka bato babota te bato balingaka bato bamata te bato batandelaka toujours baya nzambe mabe nazo déclare na kombo na Yesu mabele ezwa monoko ebanda komela bango mabele ezwa monoko mela bato tu bakandela moto stérilité moto akandela moto liwa moto asakelaka moto ke na vie na bika pe kimia te na pesi mechito na mabele ezwa monoko mela bango mabele ezwa monoko mela bango yambo ane oyo esila moto nyonso atelemelaka moto anjemela nzambe mpe moto alandi émission oyo na déclare te ane oyo esilela ye te ane oyo esilela ye te ane oyo esilela ye te yambo tokoma décembre sani ya mabele ezangisa ye kimia alala kimia ezanga kimia ala moka azanga kimia amela mai ezangisa kimia alia biloko ezangisa kimia azanga kimia partout afeka ala chef ya moto ya simba ala se kobota moto ya simba ala se santa moto ya simba ala atika moto ya kanga na kombo na Yesu Masiya na tato na kombo na Yesu lobike kota na nzela na yo bika na kombo na Yesu yo mto zola nanga bika na kombo na Yesu yo mto zala maladi bika na kombo na Yesu yo mto zanga maternité na kombo na Yesu Masiya yo bakanga yo na bimiso bisika bachayo ata ba mema yo musika na landi bisika bakina na bimiso na kombo na Yesu yo muto baloboko ko bonga te na bandi ko changer histoire na yo joa bomo ya sika joa via sika lokamba komele bitu anzimelie o aza mofuta kabango na beda déclarer na kombo nzamba futa yo au centuple nzamba futa bolango no bikate nzamba bikese afute sengo o luka batango mele a cause kaka mission olandi joa bolango wana na le puissant de Jésus nzambe na bomo komama parce que bomo na kate au nom de Jésus amen. Na kombo na Yesu Masiya na pamboli vraiment chaîne na biso Gratitude TV nzamba pambola chaîne oyo nzamba matisa nzamba permettre que eye bana pe nzamba batia batebe na mitema basako na chaîne oyo na pamboli pe mokamina le pasteur Akisa na nzamba pamboli mingi l'homme que je connais nazana inde be na komokote ya pesa malamu je bénis encore une fois mon mari papa walikaya ya nzamba pambola mingi mobali ko azana motema munene azana motema bonzambe soki ezalaki ete na nzela na ye na kokoti ya Yesu Masiya mpe nzamba pambola ye nzamba kangola ye nzamba bikisi nzamba pimisele banzela ebele ya bolamu na pambola encore une fois bana na ngai nyonso idéologique mpe ya molimo nzamba pambola bango ya confirme les nécessaires de faire bien futa kolangisa bana bete sanzo ya église siloé et fumanke na pambola mon président na pambola de Sébastien Bamba et Léonard Mutamba ainsi que Clémentine Bondalo nzamba batela makasi na pambola encore une fois nzamba likolo oyo apesaka nga makasi oyo alongisanga oyo akwesa bongolili akwesa bondoki oyo alongwani wana nzela na nga oyo apesanga makasi na veke ya bandoti na bia ya bato nzoko banakoluka boboyi na nga vraiment nzamba oyo yanga ya mondeki nzela ngolo na yo yango nde bombaka ngai tika molimo na yo
tambusa ngai napengwa te na nzela na yo.